Nabino Banso Bozili Bakuya Kulanda, Canal Congo Television, Nanzira ya Lokole ya Congo, Sango ya Lokote, Aringala, Mbote, Pe Matondi Mingi, Bipaye Biso, Bozili Baku, ya Kulanda Biso. Tukofungu na Sango ya Lelopo na Kuyebi, Sanabino te, Nisima ya Kobima, ya Mbula Matari, Mama Judith Asuminu ya Kukamba, Bane ya Kinshasa, Balekaki na Kupesa Makanisima Bango, Libosero Beli ya Biso na Resungi, ya Mona Mboka Claude Lula Kinyamba. Makanisi ya bana ya Kinshasa mazalibu nipo na gouvernement ya somi na tuluka ya liboso oye sakola maki mokolo malobi molekio bileko bia butu kamera na bisu ya kitaki na nzela peto meka kikozoa makanisi ya bana ya Kinshasa na boyoto yu kabango ndenge baloba kimoko simana mosusu laza satisfete po na nimi parce que bale biso 7 mois mobili patangi biso anotage kroyante no eloka malonga yiko monan gouvernement tout ça que c'est là il y a remaniement ou bien gouvernement au le peuple congolais à ça que c'est là mais tout le monde en était quoi les alliés qui basent sa canana peuple congolais parce que nous sommes des peuples naïfs tout le monde est devant l'état devant le gouvernement tout ça n'a été ôté à Koloba on a gagné gouvernement n'a pas encore gagné on se pique on a considéré il y a un peu dans le misère, dans le mieux comme souffrance pour que Bakisami apporte un changement. Et là, c'est important dans mon cas, et ça changement. Vous êtes en ligne à on tient à battre mon pote, pendant que mon abandon déjà la bâtiment beaucoup de on tient à battre mon pote, on s'en dit, basta, il faut soutenir, on a assez. Et ça, madame Mouté, vous êtes en apporte un changement. Mingi, mingi, vous êtes en apporte un changement. On dit, présent qui se fait, il y a un peu de soungambo kaoui. Nous avons dit que nous avons dit une affaire à 18 ministres, ma salle qui n'a pas été, ma soukozonga. Vidé bidim, ma salle qui n'a pas été carbure, ma soukozonga qui n'a pas été. Ma poule, il y a eu, madame, on va vous prendre ma chaleur, ça va être un ministère. Et la piscine est née, ma yibati mbaliboso, ma zone n'est pas la piscine au Yibi. Et là, comme on voit que ça, les ma, exacté. Et talisami, d'ailleurs, le départ qui n'est pas gouvernement Oyo, et ça, gouvernement Yabo Yibi. Ya solo. Topesi longonya na baibansi baponami lokola ba ministre pona kosala musala ya kostunga pe kotombo la République démocratique du Congo lokole ya kungu ndakisa si pona sangeteli mbula materi ye kolobe bakatemona mboka mondo kibwanga azali moto ya lolanda tope ya komono kote mokolo malolo mona mboka ona abeta kilo kolona ndenge mama Irene Esambo azongi lisusu na kachambula matari eye yutaki kobima utamokolo mwalubi moleki maloba ya mondo kibwanga toswaki yangu na lisungi ya poli na mboyo bwanga pe George Libenge Babuli gouvernement ebima ki avantie na butu to yebi biso nyonso ndenge ya publication esalabaki alors pona biso d'abord, on constatait que ma réconduire, ministre de Busson, ma IRN, pour la Busson, la catégorie de Busson, la personne vit avec handicap, bon, ma vie est là partagée. Point de vue Nanga, pour la point de vue Nanga, j'estime que Fagé Batia Moutoussous. Pourquoi? Parce que maman IRN a sali 5 ans. Tout ça pour estimer que, en tant que Moutou, malgré que sa première expérience, il y a beaucoup dans le Congo, mais à manifester que ma limite n'a rien. Alors, il fallait que Matcha Moutoussous. Alors, même le problème a reconnu rien. Donc, au Sénégalaïe, a rectifié les tirs. Tout a beaucoup plus dynamique, a beaucoup plus communicant. C'est vrai que ma salaki m'y beko. Il y a ma personne qui a un handicap, mais le mieux qu'on a une humanité. Peuple a rien vu, le mieux qu'on a. Alors ça ne sert à rien pour cela, mais le mieux que l'environnement, ils ont maîtrisé le mieux qu'on a. Donc il ne faut pas ça la ma casse.
discours va vulgariser l'idée pour Wana pour que le peuple aille qui est handicapé à la canani, va droit à Ezanini, va devoir à Ezanini pour qu'elle contribue à changement de perception. Il y a Batou vis-à-vis à la couche sociale. Donc, tu sais que le président que tout a rectifié les tirs, a la dynamique, a communiqué ma casse pour que promotion, la intégration à Bissot, et ça, la manière c'est que. Tokende na tuka ya Congo Central pona koyebisa na binote bana ya boma babeli ngomba ya UNC pamba te ba monite mbalanzike penza bango bakozwa kailo komokote tronda bilibiye lingomba ya politique ebengami Union pour la nation congolaise UNC ya monamboka Vital Kamerhe et puis kami sisana yango na bituka bisi ya République démocratique du Congo awa tozamine tuka ya Congo Central mingi penza ngomba boma bana mboka bae bazale penza na kanda komono te lingomba ya UNC ne tuka ya Congo Central e bimisa ba député provinciaux pe ba député nationaux kasi bazwaka atelo komokote tango bakabula kabokonzi kati na mboka talentina bana ya Congo Central mingi penza na ngumba boma bajimo kanu ya kobengana UNC ya Vital Kamerhe ndenge bilile zari kolakisa babandi neno kopiko la bendele nyonso ya UNC na siège na bango loko la bilili ezari kolakisa bakamati drapeau ya liboso babwaki na se bakitisi ya mibale babwaki na se bakamati liboki ya drapeau babwaki na se basuki wanate bakeko bimisa bakiti nyonso ezala kanakata permanence yango oyo bakitisi yango na se koyoka bango koloba bandeko oyo basepeliso ki mokete na ndenge bazale kokabula bokonzi kati na lingomba ya UNC bango bazale kosala mosala kasi soko komitango ya bokonzi kaka bandeko ya est nde bazale kozwa bokonzi kasi bana ya Congo Central ete talatina na kana na bango na boyo toyoka moko na bango ndenge alobaki comme secrétaire permanent politique est un monde d'intérêt si y a pas les intérêts on cesse. Ndakisa ya mbongwana abenga mina kombo te tubi mwanza zali moko na kati ya mouvement de libération du Congo MLC mwana mboka ona zraki na masolo longo na biso mokolo mwalelo kasi pona koyeba nini tosolola ki tronda neno bilibi moko ya bankumu na kati ya mouvement de libération du Congo MLC mwana mboka tubi mwanza apesa ki makanisi maye na tini ya bitumba biye biko sale maka kati na mangomba ya politique mpe conséquence na yango et pa ya population yo kandenge alobi bitumba mboka na biso ezonyo kwa mamingi pe nyo kwa mingi na bitumba ba parti politique de ba wela na buila na kawana babosa na kake bazosa la politique pona intérêt ya peuple mais toye ko découvrir ki bitumba na bango ezoko tangala na mboka bitumba na bango ezo bloke mboka bitumba na bango ils ont empêché, pour ralentir, pour retarder le développement en Mboka. Papa, je suis un journaliste parti politique, à Bundana comme ministre. Maintenant, comme ministre, il y a salé la tête. Ministre, il y a serviteur. Que toi, même ministre, il y a serviteur. Il y a salé la tête. Au Pangoussa, ma couleur à tête. Ministre, il y a mon ami qui est au centre d'intérêt de tout. Ministre, il y a l'État, il y a un bon l'État, il y a un bon peuple. Et bilo ko tango ba ministre sa di bongo na cité population ba nikole la population ba niko souffrir na motuna ya koyeba solution penzani ne ko ki ko zama pona likambo yango tubi mwanza ayandula ki na lolenge oyo se ba ba changer mentalité ba longwa ba homme politique ba koma ba homme d'état ba ndi ma koma ba serviteur parce que un homme d'état a raison na kabunda ki tumba pona futur à venir à bana à venir à devenir la population évolution à peuple qui n'est pas un peuple
voilà mon saloyo souhait na biso ezaki ba politicien batika kozala ba politicien ba longwa ba politicien ba komba homme d'état pour homme d'état azo boumé tumba on a bulamu ya peuple homme d'état za serviteur homme d'état ko sale la peuple ko iba peuple té ako iba peuple mon l'état lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Sasa hepi bandeko balandi toko kende na mboka wacha pona koyeba makambo nini mazare penza kule kule kakuna ndeko marso talizo ayebi sibisyo na nzela ya singa. Bandeko ya societe civile elongona ba notable ya wacha bazi mokano ya koboya mosala pona mikolo misato. Nzo kande mokolo ya mosala moko ezari koyato lundi 3 juin bakozra na marche pacifique. Tina ya makambo oyo nyose zali penza nini? Tolo ande ya nantila ya singa ya Monsieur Marso Talizo ndenga limboli yango na lolenge loye. Vraiment na félicité bandeko na biso. Omoni biso lelo toza ba notable pona makambo oyo na hôpital na biso. Ezalaka effort na biso na ba réunion ya société to bandeko sala na ba même na mokolo société wana. Tozalai ko réclamer souvent ba travailleur na biso bazwa ka accident bazwa ko tsabanga na hôpital moko zangatina mais ceux qui zaba mindele ba même bango na Afrique du Sud est-ce que biso tozana tina to tona tina te c'est pourquoi monsieur Marc Bisto Lobaki avec le temps ba ko sala biso hôpital au moment elo to sala to signer contrat wana est indéterminé et singela ki hôpital wana ezala kaka ndenge ezali oyo bazolo baba ko pesa isusu na mutu mususu nde abanda ko zero wana to negatif to boyango et puis pona zune morte ya lobby toza d'accord musala nyoso e kangema biso pe bato adu baba ko kuta biso na wacha to kende kotika memo wana na bureau na administrateur po baye bake tozali na susi na mboka na biso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tukotikla seku na mwenyele maekolo bande kubalandi sasa pipona kutala ndenge kani bana mboka bazereko kima likolo ya bitumba. Tulanda. Ba konsiba ekolo Congo Demokratiki bazali na nyongo ya kubatila bana mboka malamu mpenza. Zambi na moya lelo likolo ya bitumba bana ya Congo Demokratiki bele bazere ko kima bisika bie ba kofanda kampamba te lokito ya masasi bazere ko koka yango te bana mboka ebele ba oti na mboka Birundule Kiagala Morangi Losanga Penzinga Singa ba kobe ko kima ndenge ba soda ba ekolo bazere ko ndongwana na batomboki likolo ya bitumba yango bato ebele mpenza bazali kokima elongo na mikumba na moto mpo ya kokende na mboka kateku mpe buleusa ndenge bilili ezali kolakisa bana mike bakolo na mikumba na moto pe na mokongo bazali kokima lokito ya bitumba talantina bakonzi ya République Démocratique du Congo basengeli kosala manso na ntina te kimia penda ya solo eleka kozonga netene ya ekolo zambi bandeko babiso banyokwa mitango molai mpenza bazali kozanga biloko ya kulia bazali kozanga mai ya komela bazange sika ya kofanda bakomi lokola mopepe ya kaina na ekolo na bango moko. Tata mokonzi wa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokumba oyo zari nde na mapeka na yo ozari bongo na nyongo ya kopesa esengo ya kopemisa bandeko baye bazari kotelengana na mabele ya bankoko na bango kopesa bango kimya ekozala penza likabo ya malamu oyo koseperisa mitema ya bato ebele penza beba zomine teni eye ya République Démocratique du Congo. Tokoliki ya tembela ya biso ekoleka lokola mai na mokongo ya libata te. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tozonga na ngumba mokonzi Kinshasa bandeko balandi pona kolakisa na bino ndenge kani bapulusi bataki maboko na bakulu na baebazere koyokisa bato mpasi na komune ya Matete pe komune ya Kimba na komune ya Kisenso. Tolanda. Bilenge oyo bozali komono bakwe na motambo ya bapulusi ekolo Congo Demokratiki
Monsala na bango ezali ya konyokolo pe koyoki sabato mpasi na komini ya matete pe kinseso awa na ngumba mokonze Kinshasa. Mbalantike penza bilenge baye bako yoki saka bato mpasi. Bosengere koye bate moko na bango o ya boma ki moto bapulusi balekaki na kokanga ye. Papa, Non. Justice. Donc, quand tout le temps, vous savez, vous avez un quartier. Libota ya mowei bazalaki kaka na piso na miso pona kolela. Mwana mboka oyo basengeli kopesi na maboko ya justice ya mbote ya kende kanyama kasese. Bosenga ya bana ya Congo Démocratique ezali te likambo ya kuluna ele kakusila na République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Kinshasa mboka ya makambo. Nansango susu bo sengiri ko yebate boko bane ya Kinshasa bameka ki kopesa toli mpona mbuma nini to sengiri ko liya na eleko etukoti na yango ya elanga maloba mabango tozaki yango na lisungi ya Pauline Mboyo Bwanga tolanda. Eleko ya elanga ezalaka penza ngonga oyo ememaka bokono ndenge na ndenge na nzoto ya moto lokola kosu gripe pe bokono bosusu pambate. Bana mboka baike bazalaka penza expose na poussière pe bongo na bongo. Na boye, mbuma tope fruit ya lolenge nini esengeli koli ya neleko ena, po na kozala nzoto kolongonu. Kolanza manamotu na moye to sola ki na boko bana mboka, po na koyeba fruit nini bazalaka na momesano ya koli ya neleko e ya elanga. Na boye, toka bana mboka ndenge bayanola ki moko sima na moninga. Mingi, litabe. Na orange. Itabe na orange, na avocat. Comme ça, une fois par jour, par semaine, hein? Bien des fois, pour les achats. Ah, ça, il y a un CPL, il y a un SOMI, il y a un lien.
Pour faire sa effectivité, pour Aotala, Awanoula, les athénaques, oh ya Koutani Nango, allié. Zokande Mwanamboka, Christian Kamba, oh ya Sala Kamombo, à côté de ma fruit, yepe Abakisa ki boye. Ma prix, ma client, ma somme, ma prix est différent. Net, ma concombre, aubergine, pomme de terre, était comme par kilo. Ma kilo, ma cause, ma 5000. Ba 2000, ba 2500. Bon, ba fruyo ba client ba somba ming. Avocat, papaye, orange, pomme de terre, carotte, mangoustan, concombre, aubergine, banane. Fruits de patient, maracuja. Biloko somba ming yangwana. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Moto ya yipa ki misolo ya leta na Burkina Faso etumbo azwa ki ezraki penda nini tolanda. Na bikolo mosusu ya Afrika likambeteli moyibi ya mosolo ya leta ezali lokola lisumu lisango etumbo na yango okoki kozanga yango te. Soki na République démocratique du Congo bato bakoma ba spécialiste ya koyiba ba million kasi bisika mosusu na Afrika ezali ndeli kambo. Tozali awa na Burkina Faso, mboka oyo babenga kayango pays des hommes intègres. Tata oyo bozali komona bakangi singa bafandisi na mabele, azalaki kalaka monene ya leta. Natango azalaki na mpifu ya mosala, mesolo oyo sengaki kokende pai ya basali, ye akamataki yango, akia kobomba yango na mboka na ye. Lokola likambo nyonso ezalaka ne bandire ezalaka pe na suka, mokolo mosala ekomaki na suka, kayaka basali oyo abandaki konyokola bayaki kotya ye maboko bakangi tata oyo singa na makolo bafandisi ye na se babandi kosambisa ye tata moni likambo ya kosala ezali te abandi koyambola masumu na ye yoka ndenge ya bandi koloba. Basukaki kaka wana te babandi kofiakula ye fimbu na maboko na makolo na mutu pamba te azali moyibi ata ozali mokolo kasi lokolo yebaki komitosa te tata oyo abetami lokolo anyoka kino ayebisaki na bango ete na bombe mbongo epai wapi. À la maison là-bas. Alors, quoi qu'il y ait d'or là. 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 D'ailleurs, quoi qu'il y ait d'or là. Ya solo. Mokolo na République démocratique du Congo, kalaka moko ya l'État. Ministre, tu peux mokambi ya compagnie moko ya l'État. Bakosala yé lokola tata oyo. Likambo ya koyiba ba million na Congo démocratique et kosila. Pamba te na mboka na biso. Koyiba million et komine yango eloko pamba. Oyibi lelo, bati makelele, lobi peleki na yango. Me soki kaka moko azui fimbu ya motindo oyo, yeko pesa simbi sina baninga mosusu, tebasa la keba, mbongo ya leta ezali ya yote, ezali pona bato banso. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Ata na Biblia kumama ete fimbo ebongi pona mokongo ya zoba. Lukasra sango ye bande kubalandi. Nde sukisi bongo manso tolengre kipo ya bino mokolo malelo. Matonde mingi na George Libenge Babuli. Breno Ndinga Moron Jambe Dudu Montieri. Beba sunga kibiso pe fiston atunga na kombo ya bango banso. Na tombe na bino penda kimia boboto pe bondeko. Omabota mabino.